Bonjour fidèles internautes, bonjour, je vous aime tous. Ezali Wabino Sephora Kings. Il y a Tindika TV, Mikolo pour la retrouver ngai na Tindika TV pour s'abonner et c'est juste beta Tindika TV pour qu'on ait des informations ezali précises, réelles na Tindika TV. Je vous aime tous. Tindika TV, number one. Ok mes chers amis, mambo m'a changé, mambo m'a bouleversé, le loto kolobela. Toyoki monsieur Chole, alobi a outi ko sala visite pastorale. Chole, outi ko sala visite pastorale. Est-ce que évêque azali évêque nokola bino, bosi bo sala les visite. Évêque azande kona bino, bo sala visite te. Et dit qu'apenda beti 18 ans, otikala ko kende ko sala visite te. Le lot, bino catholique, bon marché qui pour 15 millions. Bon le big, photo mon clair pour 15 millions. Si vous mouillez à 15 millions, nani, waka jingi. Le lot total, boké kotala waka jingi. Est-ce que vous êtes normal? Catholique, vous êtes là, et comme kaka, parti politique. Pour to lembi bino, pape, to lembi église oyo. Bon laissez ba communion nguba awa. Bobe misi maser kapanga la kofi pona bino. Chaque jeudi bangonga tala ata bobetelinga ngonga ko sanga eloko te parce que na zo dénoncer. Yango to lobi boyi. Kutino azala kiao botira ko kende prison te. Jomi ndonga la zala na kati botira ko sala te. Ata ko tala ya tam ko lo moko te. Siko lelo bo solo bake soyez visite pastorale. Chole. Yo za sangote, yo longwa, obota na matadi kibala. Na nani? En face ya aéroport na Badara. So ça là-bas na kuna plein. Na bibo. Siko boko tangisa biso nini? Yango moninga na longwa na katolika na komi na aseka. Et puis d'ailleurs, tozo landa ke na mbongo nyonso. Oyo kamera zwa apesa ka bino ba 10%. Bozongisa mbongo wa bato bozwa ba pareil na Genève. Bozwa ba mbongo ba pareil kaka bino ba sango. Et pas ba multinational. Cardinal Mosengo longoli vesta wa va. Abandi ko tangisa biso transition sa kabila. Transition sa kabila. Allez, alongoli sultan. Akomina ba veste. Mais moi, je ne sais pas comprendre. Kindobi, nous voulons sa machine, nous irons aux élections. Valérie. Merci beaucoup, Félix Antoine Tshisekedi Moukantombolo, Mohamai. Wakaninda. Ok, mes chers amis, mes chers frères, depuis samedi, Kingakati te frappé en go. Oza Kidiba Zola Nandaku. Oza Kidiba, Kingakati te frappé fort. Netuzo boy, bazo kima ver nzela ya necropole. Babengi ngai tala, tina kingakati bazebi ke président lobela kingakati awa fe. Batimi ver nani necropole. Bakangie bele bazana na kanseta. Mususu bakena kibomango contrôle. Merci beaucoup na Félix Antoine Tshisekedi Moukantombolo Mohamai. Oh, na malilio azomela lisusu ti amilikite azomela nde agene. Awa tozo ebisa bino, mes chers amis, mes chers frères, tozo mettre en garde na ba journaliste, ba cameraman, surtout yo ya basi. Internet. Ba chéri. Ba tebino. Na loba. Na sagola. Ba chéri nyonso, ba pakola ba mafuta awa. Mama bele komi kaka boy. Siko soki kaka président la salle kaka boy. Asi poisson. Nanya che Caleb Mutombo. Caleb Mutombo oteli biso bosala ki réunion et pas Ekanga. Martin Ekanga siko Martin Ekanga yo na kofi. Toko sala siko réunion wapi. Mulimo na epe mampe. Martin Ekanga. Epe mampe parce que sala biso ba université belé pour battre maye. Merci beaucoup. Il y a un bon message na désordre.
Oyo Caleb mbongo asali pendant 18 ans apakolaka siko ba mafuta na ba mabele oya mike po biso ba cameraman na ba président parlement de buto kufo zéro. Yango tozo mettre en garde na ba jeune fille na ba comédien bino moko lelo mama Denise Nyakero Tshisekedi mama oza mama na biso yo kangai tozolela biso toza kati ya conservation du pouvoir yo wana oyambi Timothée le noir mama ozoyamba Timothée le noir mpona nini Timothée oyo afingi papa azofinga papa chaque jour Timothée oyo azozwa bakisi azopakola bato na maboko Timothée oyo asimbisi bato ba machete partenaire direct ya Kabila partenaire direct ya Kamere partenaire direct ya Ngobila sikoyo relation nini oyo yambie na kati ya salon non siko ngai naza président ba parlement nyonso na tamboli parlement nyonso bata kosilika ba combattre oza kosilika mama oyamba biso ozoyamba biso te ozoyamba ba comédien o ba kende kolia ba meli soupe ya mwamba ba lengando ba fini pancréas baza na position te siko yo wana siko ozoyamba bango bakoya babwaki biloko na kati ya ndako tobanda lisuku lelo tolembi na kolela po peuple alembi awa toza na kati ya conservation du pouvoir siko bino bozoyamba banguna elakisi nini Timothée le noir aza munguna munene moko antombolo yoka biso Timothée le noir na ndako na ye aye koluka nini Gilles na akota na ndako na yo te Timothée le noir akoti na ndako na yo aye koluka nini le pion palpable non pas jusque là oye koya po biso tolembi awa tolobi Tibala ye wana mutu na bango alobi non marche to tamboli marche yango ya boutir na nini lipa bakanga journée nyonso mama Olive nde mukolo bakanga journée ye nde mutu azokondisa bakanga journée komi boy siko ozo marche pona nini tomusolo ezomona na te yo nde mutu otikali tokomi kotia bato musolo na mike cher siko ozo marche pona nini dollar mutu banque centrale wana gouverneur ya bino siko bozo marche pona nini merci na bana Congo o ba marchaki me ba pesaki bango message ba yebisi bango nini boyoka kinzembo bino nyonso boyoki nzembo na kozwa na chela bino ba kamera boyoka bayembi nini bayemba kinini yebisa ngai biso nyonso lokoso ya mbongo ayo biso nyonso lokoso ya mbongo ayo biso nyonso lokoso ya mbongo ayo bino ezeme message biso nyonso lokoso ya mbongo Nemi lokoso ya mbongo Boshap lokoso ya mbongo Chibala lokoso ya mbongo Shadari lokoso ya mbongo bosimbani. Mes chers amis Minaku basimbani, c'est pour vous montrer yoka sikona yebisa bino la réunion de jeunes kabylistes se tenait hier. L'un des généraux de la jeunesse kabyliste qui répond au nom de Popol Badjakate. Popol Badjakate azali meneur beret rouge. Ouais, c'est le miracle. Mais l'objet au moni, Popol Badjakate reconnaît que toute autorité établie vient de Dieu et demande à tous les jeunes kabylistes de soutenir le seul et l'unique président Fati Moukwantongolo Mohamai. Awa tolobi ke six me baluka 9. Qui pouvait croire que le tout-puissant Caleb pouvait marcher dans la rue? Caleb Babengi est tout-puissant. Tout-puissant n'est Nzambe. Nani a croyé que le lo Caleb a kotambola marche? Ok, kolukani nini? Sikoyo boye bisangai. Vous allez dire que c'est Kabila qui dirige. Qui pouvait croire qu'un jour, Shadari pouvait marcher dans la rue, réclamer la constitution? Qui pouvait croire que Shadari, le tout-puissant, attend Lanzela, Basimbani, Bazokende, oh, tu as réclamé quoi?
Siko banani baza ba majorité. Constitution wana eza ya nani? Batayaki na veste ya nani? Ya Kanambe Hippolyte Mwana Marceline. Kaka le même constitution wana bale. Siko nazo yebisa bino parlement ya banani? Majorité populaire eza ya banani? Siko lelo botanga article 90 alinéa 2 elobi nini? À l'absence du premier ministre, c'est le vice-ministre de l'Intérieur, VPM, qui assume l'intérim. Vrai ou faux? Oui. Sikoyo, mouko antombolo, mabeni nasali. Siko lelo, basi ba nommé Tango Fort. Azongi ki Tango Fort. Abini. Tango la lela kumama, Yahweh kumama. Tango kumama, Yahweh. Wapinza melola. Siko yobo yango, Tango Fort akobeta masasi. Buka Jericho, Abini yango, kolongo 3h du matin, 5h. Siko yo longo la Tango Fort, okozo masasi nanzo, en désordre. Ok mes chers amis, mes chers frères, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mouko Antombolo, moi Mike, Azamaele. Azi poste, oyo ya John Numbi, apesi Tango Fort, confusion totale. Est-ce que boyoki nani akangi John Numbi? John Numbi, depuis samedi, na 17h bakangiye. Asa l'inspectorat, lelo, peut-être ndera zoro baboye, asa déjà na Kishasa. Yelo baki ke naza anyote, naza memete. Bako memangaite, me bamemiye. Merci beaucoup na Tango Fort, parce que batu bakangiye, eza FARDC. Bakota ki na bilanga, FARDC. Baki ko lukaye. Likolo, totie bango, drone de surveillance. Nouveau modèle. Télécommandé dans l'Océan Atlantique. Je suis à Malem. John Numbelvité. Botika nabi. Il faut les toquer. Mita wakufa pamba. Ni toquer. Merci beaucoup, John Numbelokolo Obimi. Ok, mes chers amis, Tolobi Boye. Souvenez-vous des jours de l'interpellation du ministre démissionnaire, ex-vice-premier ministre de la Justice, qui se tenait dehors pour ne pas accéder na parquet. Si tout le monde a qui Shadar, pas comment na parquet, musika soda zozong sahi. Shao kitungu azalaki Dima Mina ko azalaki wana. Janet Kabila bazo benga na yo. C'est pas pouvoir na bino zawa wapi. Pouvoir nzoka sekenda ikala. Maintenant boko yebisa ngai ke c'est Kabila qui dirige. Lelo Kabila kimi kingakati. Azola na monga fula. Président Jila yebi place azolala na malili oyo. Akimi kingakati to frapper depuis samedi. Bino abozola kaka ba fufu boyebi te ke kingakati to frapper. Il faut ngana lobela bino lokola na zolobela bino bo 500 déjà ba 500. Tolobi boye mes chers amis, mes chers frères, on ne fait pas la fête quand ça brûle sur les voisins. C'est-à-dire quoi? L'UDPS est abandonné pour la marche, le FCC fêté. Aujourd'hui, la fête a changé le camp. Vrai ou faux? Vrai. Fête a changé, quand? R biso to banda ko tambula 37 ans. Baso beta ba gaz, bango baso sala fête. Lelo bango ba tamboli pona lipa. Lelo bango ba tamboli pona Thompson. Siko bakolo lipa wana banani Olive. Bakolo Thompson nani Olive. Kanambe Hippolyte Mwana Marceline tonton Mutwali. J'ai même ma main à couper. Une semaine tikali azokende CPI. Semaine ya suka yangoyo. Ba annoncer yango semaine ya suka yangoyo. Ba tindi déjà invitation ya suka. Lelo CPI. Kanambe Hippolyte Mwana Marceline, tu es attendu à la CPI. Mais avant kende, tokotia na zo. Tokotangisa bana oya tena fep. Oba kotanga l'homme qui a pillé CPI. Kombo na nani? Joseph Kanambe Hippolyte Mwana Marceline na tonton Mutwali. Tonton Mutwali, boyebi te.
Marceline boyebi ete soka bazabarwa bana bokokoma na tena fepe awa pe mtoto Katanga mtoto wa Mikuba mtoto wa Majere de Cuivre kingo akumwa na kata jardin atie mesa mulai alobi afingi biso anatuchambule ke tuku ba traître mais akwa bebe ba brodo na ye akwa bebe brodo aya kozoba brodo na ye atieli ba brodo na mesa alobi brodo na ye depo atika hawo na société na ye oya yelaki yangoy merci beaucoup na baba parce que baba kiungu azana vrai souvenir pendant 18 ans baba bombi sapato ya Kabila brodo atia mwana mesa yangoy ba filmer aya kozua mtoto Katanga baba ni yetu kuna siko sakanya Lubumbashi okoyoka baba anasema shebo tuko mkongo ya baba anasema merci beaucoup na machipisha na Katuba 1 Katuba 2 na Kenya na Kamalondo na Likasi na Fungurume bazana sima president Gilles ya bazana sima 16 na zanango yango na yebisi bino ke nazo ko implanter a Sofati a Faso nazoya en tant que coordonnateur kala boko sepela yoka phrase moko bakatangi ba yebisinga na butu na yebisa bino balobi Kabila anayambia kumikono ile ili mkomesha Kabila anayambia kumikono ile ili mkomesha c'est-à-dire quoi na kolobango na lingala elobi nini Kabila asumbeli na maboko oye kolisaki ye na kolobango na chiluba po baluba pe bayoka Kabila munyinyi na mubyanza bilibi mukolesha beta maboko sikoyo tokolobela ngo na munoko ya bandundu muntu abandundu zawote president yakoloba na munoko bandundu bayoka yo IDPS viva! Viva! Nana zo beta muna Kikongo. Donc Kabila ukisubiri mu mokumani yetufi dukumo donc buka yisa donc ubisubiri mu moko ye makulu makulu donc ukisubiri donc kakenadia ka muntu tutulende tutula kivuvu. Merci c'est-à-dire la kitinini nazo répéter Kabila sumbeli na maboko ekolisaki ye. Il a grandi. Balobi boy. Le Katanga pleure. L'enfant que vous avez accepté, adopté hier. Aujourd'hui, il a grandi et se retourne contre vous. C'est la trahison. Aujourd'hui, Kabila qui se disait Katangé. Est-ce que Aza Katangé a solo? Aza Katangé a solo te. Allez-y comprendre. Est-ce qu'il est Katangé? Il n'est pas Katangé. C'est un roi. De père et de mère. Pour Toyebi Marceline était. Toyebi tonton Moutoal était pendant 18 ans. J'ai des Okyungu à Kinshasa. Yewana zo kima nakata kingakati. Tokola mgana tongo banamufunga. Sote banamuua. Sata anakimbia. Si boyoki histoire. Depuis lobby babomi général oya makasi général yokana nkombo na ye général Mukinza. Bande konangai. Tel niveau ya ba général otozana mona Kinshasa. Na Sony. Général Mukinza que ton âme repose en désordre. Kombo ya mutu Mukinza. Sikoyo to banda kondima. Okotangisa mwana nini? Na ebisi Martin anga lobi ke babomi ma général Mukinza. Peti abandi ko sekati koko. Sura mwana kaka papa général Mukinza. Nazo tangisa mwana nini? Nazo répéter boyo kangai. Lobi na ebisi mwana na ngai. Ya 11 ans 12 ans. Na ebisi yeke babomi général Mukinza. Mwana zo sekanga. Sura mwana kaka papa babomi général Mukinza. Siko na kotangisa ye nini? Tala ba kombo ba général bazo pesa. Ba Rwandais. Ok mes chers amis, tolobi boye. Makambo zepele akoloba. Mais tanza muke. Awa tolobi boye. Augustin Kabuya, mwana bute. Ye wana lobi boye.
Boyoka bien phrase wana. Alors le FCC connaîtront le sort que Pharaon avait connu face aux enfants d'Israël. Nazo répéter encore Augustin Kabuya, moi na bouti. Ayebi politique, na maîtrise. Le général Baserta. Alors bien le FCC connaîtront le sort de Pharaon avait connu face aux enfants d'Israël. Merci beaucoup. Ilunga Ilukamba le Kobo est fatigué. Siboyoki nakati ya réunion de ministres. Conseil des ministres. Mukwantombolo alati sikoyo face ya incarnation ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Abandi azokota ayokika pidiri boum. Le chef de l'État Mukoshamboka vient d'entrer dans le conseil des ministres. Bango nyonso Mukwantombolo vient d'entrer. Ilukamba bandi kolenga. Le chef de l'État Mukwantombolo Félix vient d'entrer au conseil des ministres. Bango nyonso bandi nien silence de mort. Avance. Balobi, Basilis. Allez, 20 PM à Tomboli Moussapi. Gilbert Kango, Kankonde. À Tomboli Moussapi. Alobi, Togo Sisa Boyete, conseil des ministres. Papa Ilunga Ilukamba, Azana problème moko, il faut aller bisabiso, Alo Bayango. Batuni, Ilunga Ilukamba, Ozana problème. Nazana problème te. Nyonso, chef de l'État Mukwantombolo, Asalobi. Alobi, mais comment yo le baki kebo? Alobi, nazo reconnaître makambo porte-parole le baki te. Alors porte-parole Azamuka appliquer des écrits. Omoni politique. Anet, Omukama te. Soto mou, Yabisoni. Ok, mes chers, vous avez politique c'est l'ennemi. Si Mukwantombolo stilisi, alobi, nani azane le bakolo? Tala ilu kwambo koboy. Le vieux Pepe azangi eloko ya koloba. Ok, mes chers amis, mes chers frères, tolobi makambo c'est Pelé. Awa, tozana 5000 commandos américains na Kinshasa. Tozana ba drone télécommandé dans l'océan Atlantique. Tozana biloko Pelé yé, tozana robot télécommandé dans l'océan Atlantique. Tokocha moko na kingakati. Moko totie na chango, moko totie na kitambo, moko totie na kankokolo. Obimi boy ba télécommandé ndon courant. Mutoko ningana zate. Mes chers amis, tokotika pouvoir au team goles monsieur Sani. Si bino nyonso boyoki, tozo mettre en garde na qui na quartier 11, na quartier 11 na Njili. Insécurité totale par nani force Oyambata. Il y a Karine. D'ailleurs, nous avons informé Bino. Karine, le 5, Yena Kasongo, devant haute cour militaire. Bazaba Kangami. Awa na Kishasa Tosengi, Elvis. Vrai ou faux? Vrai. Awa na Zoya Bisabino, Bisabino Tosengi nani? Elvis. Elvis 1. Aza boxeur. Makofi Mandomba. Kuluna Sakan. Ba hyperkit. 2. Azan endurance. Toboyi ba général oya mabumu minene. Yandi Mos. Awa tolobi, si omoni tala nazolo bela comédien moko azoluka aya kotika poison na présidence. Nazolo bela sai ba bengani na présidence. Ko kende lusuku na te. O uti ko lyanga ndokuna. Siko epa Mukwantombolo zokende kolokani. Tala, si bozu ba mbongo awa epa Kabila, tala, l'heure est grave, l'heure a sonné. Sai nazo bisayo, keba, eza na mbala suka. To mona yo na parler de la nation te. O to komona na mbala, tala, oya kolekisa kaka, sai. Kishika tana esili. Ba shika tana yo nazo bisayo no. Oya kolekisa kaka sai. Akuta Mukwantombolo, kishika tana esili. Ba flatter. Boko flatter ti wapi? Boke bolenga ndo. Siko ikomi ko vimbisa bino mabomu. Ale kotoyo mama ambulance azwa bino. Siko biso batu oto tindika ki mutu. Mastaro akoti. Kamera akoti. Amida akoti. Are maji akoti. Na kamona mastaro akoti. Biso tozotika kabo ba gari zero. Tozozanga na $1 na poche. Siko yawa ekomi Timothée le Noir alinga kota na masuwa.
Boko ya mbalisu mutute. Mutu ya mbalisu te. Kaka obo ya mbiti motele noir. Esi. Poso ki tomoni kaka mutu. Biso moko toko se prendre en charge. Toko sala marche. Tina oya. Toko kufa toku. Awa na quartier na quartier Mukili, Mwinda, na avenue Kumbi, na quartier 11. Bataille mbata izo sala insécurité à Kosakanate. Tracasserie, mbata oyo Karine oyo. Est-ce que vous kanga été? Tozana ba général ba kuka, siko matière à sécurité musala nini? Les conseillers, tala musala yoko sila soki na yebisi mukonzi. Sala musala bien. Quartier 3, insécurité. Bandalungwa, insécurité. Delvo, insécurité. Bamasa c'est comme Gobeta partout. Et Danin, Moukouan Tombolo, moi Maï, Bimise Biso Bashikata. Basta la tour de contrôle à partir de 20h. Bakouti à Taba Tobolo Libumetalingate. Faire circuler Sikoy. Tour de contrôle, Moukouan Tombolo, moi Maï, Batia insécurité à Kosakanate. L'église va pem na biso. Moutongo Sylvain, Ngonge Koki, tourner à Bapem. Kangela biso ba antivaler wana. Tolembi. Awa sikoyo tolingi to chité. La CPI juge recevable la requête des avocats canadiens contre Kanambe Politi Mwana Marceline na Tonton Muswale. Kala mingi te bazokanga ye. Boyeba makambo wana. Pona chité. Batu na poto bazotu na ngai balobi ozobwaka biso te yango nazobwaka bino batu nyonso baza ba témoin nazobwaka bino oye community kindo soko ubandi kobwaka papier bo ebungi siko bazoyebisa ngai ozobwaka biso te na yango nalobi boyi Marie Claire Shango yo ozolelelela Marie Claire bolukila nga Marie Claire Shango aza wapi? Mama Tilembe Marie, Ozawa, Marie na France. Mama Bilonda na États-Unis. Mawanzambe kitela yo. Awa tolobibo, Paka Charles na Londres. Ozole la mabanga na yozo kangote Paka Charles na Londres. Merci beaucoup. Christian Budintu. Oya konsenga na bite. Kobele la kanga nga Bidintu te wana na Chiluba. Budintu. Merci beaucoup. Chiko Sengo Shima. Roger Luma. Le commandant Roger. Balobi ke bafongoli siko mabanga izokota. Awa tolobi le grand mécano. Na mwasi na yedi kitoko. La libanaise. Mado na Berlin na Asiriko na Genève. Pasteur Daniela Badinga. Na témoin de Jéhovah. Maître Pinson na Suisse. En Angleterre, tu as Jeff Chibanda. Ouais, en États-Unis. Le pasteur Maïmala. Pasteur Élysée en France. Na $1, sans oublier Fabrice $1. Fujili Yebo. Honorable Oume. Na Maloueka na Mama Thérèse Kaseka. Maman Bernadette. Charlotte Ndenga. Alobike. Pese loko ozo eloko. C'est-à-dire que nazo boaka te na kozwa te. Charlotte Ndenga, Yoka, Mère Boss. Pesa eloko zo eloko. Na pesa eloko na kozo eloko. Natasha Minga, Mama Marthe Kanku, Kingo Mwambe, na Kampala. Mwasi kito, tala. Merci beaucoup. Maurice na Lubumbashi. Maman Célestine en Toronto, mère bien. Yeso sengi 50 pesos 100. Merci beaucoup. Mawanzambe kitela bino. Mais bo senga kingai boyo kasunga ngai parce que mikolo bozo kasunga ngai te. Ndeko na ngai bochela nga pona lelo bato basepela. Sunga ngai yawe sunga ngai. Sunga ngai Yesu ani sunga ngai. Ngamoko na kokite yawe. Yawe sunga ngai. Unkwatishe Yesu ani unkwatishe tena kumbananga yani Yesu unkwatishe tulula bukola bwebe mwambi wanzambi tulula bukola papa eveke tulula bukola bwebe papa bovele tulula bukola mwambi wanzambi tulula bukola bwebe godempoyi tulula bukola bwebe wana na dedi yango Daniela Kamwanya
na dédié lisusu papa Kim na États-Unis. Oyo ya lobike na tindi mbongo ava oyemba. Ah, merci beaucoup papa. Ba certa.